aye biete ezaka kaka na basite ezaka kaka elubu ya ba mama te me elubu ya mama emteka ezana ba papa ba frère ba tala kabiso lokola la fa passer na lambaki ngolo ya musaka na kanisi bomona kindenge na lambela kyango me lelo lisusu lokola boss na nga azwi mwa retard ya koya me na sina saisonner na nga ye pour lokola na kosala ngo liboke na sina tie biloko na nga na tie ya liboso vinaigre pongolo na pasa kyango ne na lakisa kibino na mwa ma moto eh pour ba mwa ba zeyi wane longwa na tie kina no vinaigre après na ye kotia lisusu mwa citron citron ya mai eh biso talaka ba citron ya mai soft na tie po e longo la mwa ba nini wana bon après na bandi ba makamunanga na tie ai ya poster eh non pardon oyo nini boss s'il te plaît tangawis ya poster eh yango toza na ngo biso awa mama après Philippe vite le qui donc aïe à poussière tous à l'ango awa mais ekosuka kaka wana te po na kotia biloko na ngai aïe pe yambouma eza lango na zui aïe na ngai yambouma na kolusale la po na zoko na esika na zui aïe na ngai yambouma pe ezali donc muscade boyebi muscade na ngai ya poussière na zala biloko na ngai nyonso aïe yango yo et puis tangawisi ya nini ya fraîche ezali après matungulu na ngai lokola momeso no boyebi ke mama MTK asalelaka poiron mingi yango poiron si na kataki na ngai mais sikoyo lokola mama MTK akosala lelo liboke yango sikoyo akonika poivron nango lelo sikoyo a changé méthode lokola nakosale nango na babiloko na nga mosusu oyo yango mama MTK asali boye nazo siko po nakosala liboke te nazo kosala liboke na biso oyo yaye papa Placide lelo soki olongwe mosapi te na mosika ntango okomona bana mamini yop zakulia tate ngeke na mambo e ngeke mona ntima kudiotuke so tangawisi na ngai ya freshe na tie ai na nga na tie donc mama MTK aosala makamu na ye mbika na nga mpe esi ezali tozobongisa kaka bomona ka makambo yango me tobandeli nanu na biloko ya konikanikanikanika soya matungulu na ngai oyo so mpona sina ntie na ngai ya bapoussière mais talaka biloko ya freshe ndenge papa na ngai atika biso abanda koloba ya bio de bio papa na ngai dadi ata biso tokosala maboke te mais talaka vie tokokanisaka yo kaka na maloba maloba otika deja donc maloba ezosala mosala nango vie na biso vie bio so matungulu na nga na tie so nazotia mwa mai mpona monike
Omani nenge na Steve loko nanga esangani ta. Nenge komi boye. Lokola mwa ba mungwa esi ako ekoti awa. Bomoni ngolo nanga. Ngazwi biloko na biso ba mindele basale la biso. Tusangisi. Tusangisi sika. Kola biloko eza nango ebele pete te. Mais ça va. Ça va, c'est bon. Ok. Ok, n'a rien à voir. Il y a un peu de temps. Et ça n'a rien. Bon, mon nom est là, il y a un peu de temps. Bon, mon nom est na kujije te po mtu na mtasala kana ndenge na ye na mikili boke na ngai na monike mungu eko kite na biloko na tie mungu eko kite po il faut isa la soft po ekota na mwa mitu ya ngulu soya nana te biloko ekokota kuna te bon lokola na monike mungu ananga ekokite mungu ya ngoyo na te mungu po mabikila kila na mususu esi ekota kinango na te mungu ananga na balori Moto alamba kana ndenge na ye na yebi il y a des gens qui va critiquer mais en tant que maman MT kale moyombe mwana njombe oh là là oh là là c'est super ah bon soleil rapide pile hein. Je vais mettre un peu de piment. Un peu seulement. You wait and see. We are going to put a little bit. Only one. I'm going to crush. Natiate. Oi, oi, oi. Voici la nana la petite. Tolongolika. Mi kolembate. OK. Voici la nana la petite. Bon, bon comprendre. Les bons qui causent la mort mon boss. Ma futa. Huile. Aïe, aïe, aïe. Bosse n'a pas pardon. N'a comme la yawa. Merci. Passez-moi un olive olia. Il pire, t'as bien un olive olia pour épicer déjà moi couleur. So, épicer déjà moi couleur. Couleur mon coya bien. Monien. Et zo lamba maka na mon besu boye. So, qui t'as qui mindele. Mais le bakoti kango kaka journée mon bimbalo. Et belle carte na ba crida na ba ingrédients oyo na tie bon bosse na nga lia rapide là je m'arrête là sikoyo na osala ndenge nini
biloko na ngai oyo etikali natie mopanzi. Tala kaka biso ba poto kotoyo biloko ya kosalela penza comme telezate mais toko banda koluka kaka na ndenge nyonso ke misala lokola tozo kende malembe malembe boye tozwa biloko ya kosalela mosala nazwi sani nanga nazwi po toza na baba banini ya kosalela te mpona konika penza ifale sikoyo moni mbika mbika ndenge eza boye nanika mbika nanga oyo nasombango ya mibimba nga moko nanikaka yango telema ezalaka ebele natika nayebi ke un jour nga na bosi nanga tokosalaka baprograme so mbika nanga yango nazwi epona bandako lokola nanikaka yango nga moko yango sikoyo naza na besoin ete ya kolukaluka makambo ebele mais du moins ke na mboka mbele sikoyo kotutango lisusu na libuka ntango ozotutango na libuka omona ye kobimisa ezobimisa mafuta ezobimisa mafuta me awa na mikili na potosalaka mikili na poto biloko ebele toza na bote ya kosalela donk tokodebrouye kaka na oyo toza na ya mwa sosi ya wana so na mbika na nga na tuti po ezala mpe na mobulungo bomoni ndenge na tutituti yango enioloki mpenza ekomi ezwi mpenza mafuta moni mbika na nga na tutituti yango na tuti yango mpona nini na tuti yango mpo ta mosusu ezalaki na mwa bambuma ya mike mike sikoyo ndenge na tuti yango kaka na maboko boye enioluki mpenza ezwi epozitio na yango bien omoni ndenge ekangami omoni ndenge ekangami mbika na ngai ekangami lokola o sosi eza nango ebele awa nalingi na ngai kotia lisusu babiloko ebeleebele te aozwa kaka sosi oyo po nanikaki po oyo esi ekoki mungwa makambo nyonso soki ezalaki eloko na kolamba kote koko yanga nalingaka misu te ezosala ngaka mpe pasi oyebiki nga na pomotaka bino oke nalingaka misu te ezosalaka mwa pasi donk natie mwa misu na ngai oyo ekufa mpe bapoaro na ngai
tellement alinga misu te na biloko mais oye mikami bien ezata na misu te ezaka poussière moi ce kombiko balamba kana sauce soki okolamba mbika ya sauce ndenge siko okani esali boye mbele ozwi obandi kosala mai wana ezotoka obandi kosala me lokola oyo eza ya liboke nazwi natokisaki mai na ngai siko natokisaki mai na ngai natie siko nalongi otia na mbika na ngai po natalaka po soki mai mpe eleki a wana tule makambo sikarabele pomoni ma moto nabandi kobalula siko na mbika na ngai ma moto po mbika yango ekozala na mwa sosi ntango nazo bangala oyo a naloba mingi te po naya osumuka kaka bango position soki okolengango na makemba a tokolia kaka tosala bone toya na mokili ya tuluku toya na mokili ya tuluku toya na mokili ya tuluku tuluku bomoni ifo bosala yango na ma moto po ma moto otokisi ma moto kotoka na pompe te kotoka ma moto na pompe te ifo otokisa yango bomoni esali siko mwa potopoto mwa potopoto esali yema mamono soe bomoni ça des potes potes il faut na bomba bambo manio so wani zalaki na bomba ni bango awa mais na moni on dit awa e koko katepo nazolamba mbika te me nazolamba nde liboke ya mbika na ngolo toki botala bisika nazokisukela botala bisika nazokende kosukela pomoni esali sosi lokola esali sosi boye eza mbika bomoni botala bien yo nalingi te o kote mosusu ekoti o kote mosusu ekoti te me ezali bomoni alambaka na ndenge na ye motu na motu nayebi ke baoyo bazotala mpe soki bosali boye mpe ekoko se retrouve ya kitoko antake mwana moyombe azolamba mbika ya liboke zanga eloko te to mélange na mélange mbika nanga bomoni ke esali mwa sauce
nyoso esangani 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 penza nakansi bomoni so c'est bon. Kata ya mbele, bo comprendre ça. Makata ya mbele. Kilo est chef. Kilo m'a cassé. Aïe. Yes, oui. Thank you.